Bon, yambalia betu bikul te chemin de fer. Route nationale na la mairie. Ah, Bakuwa. Bazwa mayele. Smackdown music. C'est ya techno. Présent Mbemberi, le papa de Harley. Route nationale ke na frappé ba cheminot depuis que ba camion na salanzi la braza. Quelques minutes nge mekuma nge na bwanza. Awa na le Congo cheminot kuma coopérant. Train express ya mekumu net sanson ba travailleur kaka ke na taye na ba tension. 8 mois sans salaire, ba koti na galère. Awa mera palais ke na pesa diave valeur. Oyo quelle douleur, ya na pesa colère. Apparemment ba cheminot ke na tala malheur. Marchandise ke veut na voyager na PLM. Yai quel mambo, betala ba mambo. Wal ke na mbongo betelemba na ba solution. Ça fait des années betalemba na évolution. La SN aussi ke na wave butechi. Kuzenga bantu kuroba na continuer ba bêtise. Route nationale mekotisa maza na chemin de fer bachemino na tala pipa bake na lenda bamekange evandange commerçant ngeteka na zandu bamekange président mbembe itala bamambu bamekange finalement le Congo voilà on arrive. Goudron na matobo bentala bamamba ndeko le Congo finalement mabete kumba bongo bana pumbela kaka bana baka na maboko service d'hygiène ke na sosa babandi tala pasi ya makasi bana zimba na maladi ke na kati zengi ndefi yake defi ya na kotisa kindoki baya kaka ke na laukana sunga tufi mangudi muna kuarve c'est la folie. L'Amérique na boule ke babande ke bazombi bana farote ba poubelle bana pense ke bakoli kuna ke na bana ke sakana na nganda ba l'hôpital ke tama na kukwentire manganga. Fumu, je t'en prie, viens nous sauver avant mon bikou di kuiza, mamu flyer. Ah? Route nationale mekotisa maza na chemin de fer bachemino na tala pipa bake na lenda bamekange evandange commerçant ngeteka na zandu bamekange président mbembe itala bamambu bamekange finalement le Congo voilà ngo na libabe. Faleka mubikule, faleka muzonze. Franche coiffure, rose pour qui la magie de la décoration. Saja Longonzo, ici le décor. Staff Mbemberi au fond de Tchétché. Ya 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 machine. Lewis Bond 242. Est-ce que Emmanuel va bien? Je ne pas trop. Chez PDJ, Yellow Ima, Monsieur Edouard la grande puissance.